Alors, on va terminer par une page rose. Jambo, Bwana. Jambo, Jambo Bwana. Jambo, Jambo Bwana. Jambo, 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 fidèles téléspectateurs de Tokomi Happy Télévision. Vous allez remarquer qu'aujourd'hui, j'ai commencé avec une immense joie parce que, tu sais quoi, sénateur, demain, je fête mon anniversaire. Oh là là! Donc, naza na esengo ya makasi koleka. Donc, na niveau moko na profite mbamo mpe batéléspectateur après émission. Numéro eza na Orange Money, botindi tindi tindi. Batéléspectateur na ngai. Lelo nga nde kutu nde moto efalaki nazala place wana. Lobi nde oza. Yo oza na minute oyo mama aza na badouleur d'enfantement. Je me souviens, mama bawema, journée ya lelo, lelo le quantième? Lelo le 23. Le 23. Donc journée le 23, mama. Lobi nde. Zela nanu, journée le 23 ezala ndeni? Ah, bapasi moko. Omoni ke mama obota lobi, soki akobota mwana mwasi, bana mibali makaka, mutu esalaka te, kekla aosupporte lisusu na papa. Bakandakanda. Sikoyo heure moko na papa, ngai nalobaka eloko wana na kanaka, nalobaka mwasi na nga, yo okomi prêt ya kobota, okomi "Oh, je ne supporte pas." Dit, c'est quoi ça, cette histoire? Mwana aza libo, mwana no moko, c'est quoi ça même? Donc journée neti ya lelo ezalaka d'une certaine année, hein. C'est bien, il y a 30 ans passé, il y a 30 ans passé, maman, la maman de Wema, la maman de plusieurs, avait des douleurs d'enfantement pour aujourd'hui nous offrir une dame qui pouvait servir la République. Aujourd'hui, Martine Wema n'est pas n'importe qui. Esengeli tomemia ye parce que na nzela na ye ebele tozwa vie. Toloba quand même vérité parce que nga naza témoin vivant. Un jour tokotango tobanda oloba makambo mosusu awa, ekoma "Oh non, omoni bakomosala na baculte, eza cope na bango." Cope te, ngai nayebi makambo ya cope te. Nayebi ndenge naya na tokomi api awa, bato nini bayamba ngai. Atako lelo toza na mabandi boye, tokomi suki ya pembe, tokobima basuki ya pembe, bana baye nsima, tokoforme bango, bakoma mpe lobi. Eza fruit soit résultat ya lolenge kani bandeko bayamba biso na kati ya Tokomi Wapi. Alors cette maman mérite notre respect parce que le fruit de ses entrailles aujourd'hui servit la République. Donc demain, ça sera l'anniversaire de Martine Wema. Naza na posa ke tranche jambo ya lobi ezala spéciale où nous allons voir cette princesse de la team célébrer aussi, être célébrée, pardon, la journée de demain au travers de nos audios. Naza na posa ke kobanda sikoyo, obandi déjà koenregistrer mwa vidéo na yo, otindeli biso na numéro wana te, numéro wana te, parce que eza numéro oyo azosalela. Naza na posa, bon, nakopesa bino numéro na suka. Botindeli biso, tokolekisa yango. Sala mwa selfie, yembela ye, yembela mama Martine. Oza journaliste confrère na biso, oza mama Charlotte oyo ya Beau Marché, soki oza kolanda biso en direct. Ah, surtout mama Charlotte alobisa biso trop. Mama Charlotte, yo pene ifo namela secret. Nani mosusu bacapable nyonso oyo bomoni ke mama Martine asepelisaka bino, bosepelaka na façon na ye ya koprésente journal, façon na ye ya kotia bason, asunga bato ebele. Ata papa capable, ndeko Eliezer capable, capable président ngolo, babenga esaye 40. Azalaki nano 207, après sikoyo 207 ezwi panne, sikoyo faut batia saye 40. Alors mpona korenforcer 207, sikoyo sala mwa vidéo "Joyeux anniversaire à ma fille" na Martine Wema, mwasi Nzambe, ma fille tokola. Wabe ayoki we, aoyoka, aolanda. Martine Wema, mwasi Nzambe, femme sans hydroquinone, nzete moyindo, motema nga na vieux César. Honorable akobenga ngai mwasi sans hydroquinone, aolinga te. Mbala moko tindi na groupe. Nous allons vraiment, la journée de demain, encourager notre sœur. Pendant une semaine. Je vous dis, il faut normalement ça. Eloba pasteur Mike Kalambay na bastati bastori na biso lelo kaka yo na yo. Voilà, wana eza façon olakisa bino esengo oyo nga Martina Marula, mwasi Nzambe, la femme sans hydroquinone, naza nango parce que nazomona ke lobi naozonga bebe ya moke. Donc a nyonso, bamanix, badidie Kiku, bavoldi Ndotoni, bavalentin Peli, Badie Makesela, bango nyonso naomona lobi nde baolengela nga. Donc lobi mpena. Nazala mpena princesse. Mais nga nakoleka bango tout, hein. Ndenge ndeko Larsen alobi. Voilà, toza lelo lundi 23 octobre 2023, donc tozali en direct. Émission na biso tobandi yango na esengo parce que Nzambe asungi biso, abateli biso butu mobimba, weekend eleki, butu tolali, arenouveler lisusu pema na bomoi na ntongo na lelo. Pourquoi pas koloba na Nzambe merci? Yango ntango nyonso tolobaka tokumisa Nzambe, tokumisa, parce que soki totali baraison ya koyebisa merci eza ebele. Alors, jambo à l'équipe technique. Déjà natangi baza awa, namoni Israël Kabund qui est là derrière une caméra et l'autre là-bas, c'est Edi Lwaba na caméra mosusu ya robot kuna, robot. Donc nayebi to wana. Naboyi nabeta baplonge, ye abetaka plonge. Yo baka contre plonge. Te, plonge sikoyo biso toza na se, azomuzwa biso likolo. Voilà, merci. Bana na oyo ndo maîtrise bakomona bango nyonso. Baconsoeur na baconfrère na nga en gestation, je vois Merveille en sol aujourd'hui en relax. Merveille en sol. Pantalon jeans ya bleu na rouge moko. Un lundi comme ça. Je vois Sephora. Le week-end. Abeti na Converse na makolo. Converse ayaki na ntongo lelo, elle est venue avant. Sikoyo aza naturel mpo soki alingi otya bakabelo te, ayokelanga mpenza. Nayebisaki petit nanga zonga na bakoko, talisa bote na yo. Tokei Sephora. Sephora. Mwembo. Mwembo atie baplante. Héritier. Bien aujourd'hui, Héritier Pila bien na veste. Pila. Sikoyo. De l'autre côté, Israël aussi. Israël Malango ye sikoyo. Malango. Ayebi relax, akoma fonctionnaire à l'État. Israël a fonctionnaire. Fonctionnaire à l'État, ayebisaki nga ke vie ngai il faut na Yango akomolata kwa bafonctionnaire ya l'État. Alata mikolo lunette. Collègue nani napesi lisusu mbote na Yves Bolofa, namoni alati chapeau moko, nayebi te chapeau yango mpe Nzambe, cameraman akomolata bachapeau. Moto ya réal. Didier, mikolo il faut trouver baoniokoma solution na fort. bato na Ba yo. Yves baoniokoma Je vois fort. Rinedi. Rinedi est là. Et qui encore? Lui, c'est un frère. L'église na bango kuna, église nini? Sans précieux? Non, il y a une église sans précieux à l'autre, la Compassion. Alors, je vois également Mabiala, Elvire Mabiala qui est là. Elvire. Elvire Mabiala. Donc voilà les apprenants journalistes de la tranche. Mais esengelaki bino bakambi na bango faki babanda déjà koleka. Normalement, c'était prévu pour aujourd'hui, mais comme il n'y avait pas eu de clause, donc lobi, quoi que ça nous coûte, rubrique ezobanda lobi. Lobi où on va voir bango nyonso. Te nani akobanda, mais sinon lobi tokobeta lisolo na mibale na bango, soit moko na bango, et on va les progressivement ti boromesana na bango. Voilà, wana ezalaki façon na biso ya kosalue bato Mais namoni nyonso Lionel toza na Sabi bango. aza. Ah, Lionel Sabi. Lola omola tondire aza na posa ke formation militaire. Oyebi baobenge nani, babengaki nani? Nani? Soki Poutine. Alede. Poutine, Lionel Sabi Poutine. Akomolata bilamba batenia bami. Eh, Nzambe, na bapentagone. Na ye te. Wana. So azomema libende, avimbi su mikolo makasi. Nayebisaki ye, bon, c'est normal, lobi awa nazokoma président de la République, je vous Ah, avais faut ye promis. azala pembeni. Ntango mama Gisele akokoma nani, première dame, akozala na nani? Esengeli azala na Lionel Fo Sabi. Lionel azala. Mais Lionel akozala garde du corps te, Lionel akozala conseiller en matière ya makambo wana. Eyokani, ça va. Conseiller. Ça va. Didier Kiku Deka est là. Mbote na bato nyonso. Kiku wana libandi wana deya. Non, napesaki celui-là, mbote. non, celui-là, c'est un père. Didier Kiku, à un certain niveau, je commence à analyser ce qu'est cet homme. Je ne le flatte pas, je me rends compte que c'est un père. Oui. Nasuki wana, le reste, deuxième épisode de lobi. Voilà, et aussi aujourd'hui, j'ai une salutation spéciale également à Dr Marmo Ochimanga, qui est aussi candidat Honorable. député na district Honorable ya Marmo. Funa. Marmo Chimanga, Dr Honorable Marmo, Marmo soki aye na tokomi Chimanga, api awa akosoigne bato ebele, hein. les Docteur. Bogards. Nalobi kaka nde akosoigne bato ebele baza Les na pana. Bogards, Misapi Soin, Dr Marmo Chimanga. Na rappelé, na signalé qu'aza candidat député national na Funa. Docteur Marmon, toza na bamalade ebele awa. Voilà, et après loyembo tokenda mingi mingi na mayebisi. Sénateur, mayebisi eza. Eh, ezanga. Ah, jamais zanga. Na mboka na biso, jamais zanga. Eza te na moto ya mayebisi eli ebele. Ah, Alors, merci beaucoup, Maman Martine. Merci à tous les fidèles téléspectateurs. Je pense que vous alliez ebele. Branché scotché pendant la manaka na biso. Tongo ya lelo, tranche jambo. Ezali bongo team, soit lisanga ya bapanzi tango ya mayele pe ya bwanya baye balobaka bosolo, se bosolo. Biso tolobaka kaka vérité que la vérité. Alors, nous allons passer rapidement na mayebisi na biso ya tongo ya lelo. Volindo Tony, Manix Kembolo, s'il vous plaît. Très bien. Je pense que vous comprendre ngai. Alors, liyebisi ya liboso. Mama Martine. Oui, papa. Ezali nous comprenant à tous les niveaux na mboka na biso République démocratique du Congo, l'incompréhension s'attire à tous les niveaux. L'incompréhension eza due na Satana, esprit ya division. Oyo babwaki nyoka, abwaki venin na ye na mboka. Ça, dans tous les sens que ça tire. Boyokani eza te. Moi, je préfère kutu tozwa yango lokola. Tozwa yango lokola sujet lelo. Todévelopper ensemble na batéléspectateur na biso. Mais nakoglisser mwa mo na suka ya mayebisi nde ekokotisa biso na masolo na biso ya mokolo ya lelo, parce que biloko wana ebomi mboka en tout. On cherche à décoller, à un moment ça nous retire nsima. On cherche, on veut décoller, c'est comme si ndoki moko boye afandi na mboka oyo, akomi komanipuler esprit ya bato. Nous allons en parler. Alors, dans le groupement de Bukoma, en territoire de Rutshuru, dans la ville de Kinyandoni, les combats intenses sont signalés ce matin. Donc c'était hier dimanche 22 octobre. Depuis tôt le matin, les rebelles du M23 attaquent depuis le matin, ont attaqué depuis le matin les positions Wazalendo dans le but d'atteindre, selon des sources locales, Kabizo et Kinyati, afin d'ouvrir les fronts pour l'axe Kabizo-Bambo à Kisangani, aussi en groupement de Tongo. Dans les territoires de Nyiragongo, les affrontements ont été rapportés depuis ce matin à Kalake 1, en profondeur du parc de Virunga, du côté du volcan Nyiragongo. Les jeunes Wazalendo essayant de contenir les rebelles du M23 qui tentent de contourner pour un assaut sur la ville de Goma. Les affrontements sont également signalés à Ngwenda et à Kinyandoni, 9 kilomètres sur la route Kiwanja, Ishasha, en territoire de Rutshuru, au Nord Kivu, à l'est de la République démocratique du Congo. Des maisons des civils ont été incendiées par explosion. Alors, les rebelles ont été conduits à l'hôpital de Rutshuru pour les soins. Alors ici, nous rappelons que les mouvements des jeunes Congolais, des jeunes volontaires qui se sont décidés de défendre leur pays, les Wazalendo, comme nous les appelons localement. Ah, nos jeunes étaient au patriotes, front, les Wazalendo. Bien sûr, ils étaient au front pour défendre leur patrie. Ce qui n'est pas vraiment mauvais, ça prouve à suffisance qu'il y a les jeunes qui aiment leur pays. Toi et moi, souvent, nous l'avions toujours dit que l'affaire de notre pays, l'affaire de l'Est, apparemment, est portée à cœur par les jeunes de l'Est. Bango moko ba comprena déjà que biso esengeli to défendre mboka na biso. Ce mouvement de Wazalendo là, moi je suis d'accord et j'appuie cela. Voyez, j'appuie cela. Mais je ne veux pas que ba conflit politique, ba conflit tribalo-ethnique et ya ko fragiliser bandeko na biso wana. Parce que ça tire dans tous les sens, maman Martine. Conflit ici eboti, ekoti, eloni misisa, eboti misisa, pardon, eketi na ba niveau moko moto akoki ondima te. Mais non, moi je veux pas que ces jeunes-là soient fragilisés par nos différences étant que Congolais. Nalobaka makambo ya ba EAC. Biso tosala émission awa na tokomi wapi? Avec ba force ya EAC. Tosala émission awa tolobaki bato batelemela balobaki biloko wana eza mabe. Moi je suis maintenant aujourd'hui content que le chef de l'État ait comprendre, mais avec un grand retard. Barula mokonzi ya mboka na biso, mama Martine, botikanga naloba makambo oyo. Barula mokonzi na biso awa. Ba Ougandais baye non, Ouganda force ya EAC, mais mokonzi ya mboka a signé accord. Alors qu'accord wana a signé yango na bandoki, bato ya mitema mabe qui aujourd'hui bazolo basiko ke en fait toye kosutuka na retard mpona kolongola bato wana ya EAC bazongi epa na bango le 8 décembre. Alors bakozonga epa na bango le 8 décembre, mbongo balia. Ekeka boye. Biso Kimia mboka na biso ekoti nango te todepensa. na est. Mais non. Bambongo bango Mais balia. toza na mboka nini? Basali nini? Mama Martine, eloko wana nga na boya. Bato wana il faut basanza mbongo puisque basali eloko te na mboka oyo. Peuple congolais totelema. Nous devons faire des fois tokoma na niveau kosala ba soulèvement populaire. Oyaki oliaki mbongo ekangi yo awa okofuta bino bokolongwa mbongo te soki bosanzi mbongo na biso te. Ah, wana ekoma ça, ça. Ils n'ont rien fait dans Ekoma ce lisusu pays. Maman problème Martine. na kati ya ba problème Oyebi oyo mboka toza na nango. biso. Eza le seul pays au C'est mieux ya remercier bango et puis te remercier sikoyo mbongo na biso ekepa. Les jeunes vont se prendre. Cet argent ne pouvait pas aider les Wazalendo. Papa, mbongo na Cet argent ne pouvait pas aider na tenue ya bamilitaire na biso. Salaka le roi, mbongo ekei na francophonie ebele pendant que ba enseignant baza impayé. Oyo kobakisa lisusu douleur. Te, kasi yango nalobi, zwa yango kaka lokwa ndenge wana. Baenseignant impayé, mbongo nyonso eke baforce ye ya baye sama Lukonde beta mutu wana. Nicolas Kazadi bimisa mbongo, mais mbongo ya kopesa d'abord bandeko bazosouffrir, bandeko ne bazosouffrir awa, bafonctionnaire, rien. Ale, bimisa, tinda kuna na Est, EAC baye. Bato wana, ntango baye, eloko ya liboso totelemela ezaki bakomi baencercler cité ya Bunagana. O militaire ya Congo okokota te, FARDC okokota te. Mais bino, avec quelle expérience ya koyeba secteur wana? Biso moko nde tokolakisa bino boyeba bapaya. Ok, quand vous arrivez, nous vous orientons, awa ezalaka boya, ezala. Normalement. Non, mais vous, vous voulez nous montrer que bino déjà pelengendu, mayele mabe ekota déjà depuis là. Et voilà aujourd'hui là où nous sommes. Ekomi ke bakende te. Nga nazobelela Nzambe ya bakoko atelema, Nzambe ya Kimbangu atelemi nano, afrappe bango fort, bazonga epai na bango. Ça va servir d'exemple na bato nyonso. Et dede na minute mito, mama Martine, à la où vont les choses, le pays, l'État congolais doit maintenant prendre au sérieux les choses. Omoni makambo eza na Est, esengeli tosigner baaccord militaire, donc tosigner baaccord moko bien blindé militairement parlant. Allez-y vers la Russie, trouver des accords oyo ekosunga mboka na biso, parce que na minute, mama Martine, quoi que nous disons, la France soutient le Rwanda. Ah oui. Ça, la France est derrière le Rwanda. Maintenant, le Congo acquis et okomona soki bitumba ezosalema na Est, vos fameux ambassadeur ya bamboka, baambassadeur ya lokuta oyo bayaka na mboka na biso mpona kolia biso mbongo, esengeli toloba bongo, on doit leur dire, baambassadeur ya lokuta wana bakotelema, basali bacommuniqué na bango ya lokuta ya fati wana, batie : « Oh, l'ambassade de pays Kingani oyo s'insurge contre ceci. » Vous vous moquez de qui? Moi, je pense que le Congo n'est pas à vendre. Nous devons maintenant nous lever pour défendre notre pays. Si les Wazalendo se sont levés pour défendre notre pays, biso pe ba journaliste, ba chroniqueur, nous devons aussi défendre notre pays au travers de nos médias. Dénonçons cela. Nga nalobi, hein, et ba église des Noirs. Viens nanga Mwanda Nsemi siko akufi. Qui va défendre l'église des Noirs? Banzoi akangi ye, oh, ya se bakangi yo awa na lisu. Nzoi akangi yo. Ti okosanza mbongo. Toteleka na mayebisi ya mibale. Ah, mayebisi moko de Jésus, 30 minutes. C'est au terme d'un débat citoyen houleux et contradiction que Nicolas Kazadi Kadima, ministre des Finances, a exposé sur l'économie du projet de cette loi, finalement validée le vendredi dernier au cours du plénière par les sénateurs. Sur les 109 sénateurs qui composent la Chambre haute du Parlement, 88 ont pris part au vote, 86 ont voté pour, un seul vote non et un autre a voté abstention. À ce stade, signale-t-on, ces projets de loi portant reddition des comptes des lois des finances numéro 031/2029 du 31 décembre 2022 est transmis au chef de l'État pour promulgation. Les recettes et les dépenses de l'exercice budgétaire 2022 sont définitivement validées et closes. Makambo ya finance oyo nalingi yango te. Sama Lukonde alobi boye: Nicolas Kazadi esengeli azala actif et sensible aux problèmes qui concernent les Congolais. Toza na période, mama Martine, omoni période oyo toza oyo, bato neti ba Nicolas Kazadi bakoki, baza na droit na erreur te, parce que bayebi qu'il est ministre issu de l'UDPS, il est ministre proche du pouvoir, ye aye na baaccord. Non, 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 eza pouvoir na bango. Il fut conseiller du chef de l'État, aujourd'hui il est ministre. Au début, nous avons vu comment Nicolas Kazadi a révolutionné ce secteur des finances. Il a à prétendre ko organiser makambo na ministère ya finance. Mais après, tokomomona na mwana mwasi ya bato oyo azalaka na terme ezokimanga na français, mwana mwasi oyo azwaka na rôle ya kimaneke, alata mwa eloko ya francophonie. La fille là, niveau bamenaça par la police na ministère ya finance mpo azwaka mbongo. Nayobi soki olati eloko wana, masque, soki olati yango, omoni masque basala yango na forme moto azoseka, mais moto na kati azotoka. Ntango mosusu azoloba libanda, biso tomona oseka. Pema na kati kuna, mais aza le salaire est sacré. Pourquoi ne pas payer à cette dame son argent? Pourquoi ne pas payer bafonctionnaire mbongo na bango? Pourquoi ne pas payer bato baservant mboka na bango bambongo na bango? Pourquoi garder cet argent? Mbongo wana toboma yango pourquoi, alors que le peuple congolais a besoin de se retrouver, maman Martine? Moi, je suis contre ces comportements. Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a demandé au ministre des Finances de libérer l'argent. Nicolas Kazadi ne peut pas prétendre aux la ministre moko tout puissant. Et à mabe. Toi na expérience moko ya vie nanga Kalumba au balongolaka dans l'Assemblée nationale. Alors, le succès continue pour le nouvel album de Ferre Gola, Chair de poule, Fachi de Nuance. Sorti il y a maintenant 10 jours, le volume 1 de Dynastie 2 poursuit sa belle performance sur différentes plateformes de streaming musical. En effet, d'après les chiffres relayés, le projet du roi de la rumba moderne vient de franchir les caps symboliques des millions de streaming sur plateforme Boomplay. Un score impressionnant qui témoigne les encouragements et l'engouement du public pour cet opus. Ferre Gola, chair des poules. Félicitations à lui. Félicitations. Il a franchi la ligne rouge et aujourd'hui, nous voyons namona vieux nanga Gabriel Mokia. Aobina nini? Te, aobina te. Vieux ayoki nzembo, ayoki nzembo, ayoki nzembo, ayoki nzembo. Vieux alobi: "Ah! Petit oyo azongisi biso. Tomesana déjà awa banzembo olongolaka bilamba. Mais mwana mobali oyo azongisi biso na bawendo kolosoi." Donc, mais le Dynastie. Dynastie volume 2. Volume 2.1. Je ne sais pas pourquoi ils appellent ça comme ça. Non, mais il a fait beaucoup de chansons. Volume 2.1. Il y aura volume 2.2. Pour nous, les opérateurs culturels, on s'est dit un artiste musicien ne peut pas se obimisi album au 30 chansons à taille moko. Nde bato baobaye baoyoka nini? Bakoyoka nini? Soki okebi pe te, okoétouffe banzembo mosusu parce que Oyo moko to mibale eyokani. Fally Ipupa a sorti son album awa, ecartonné. Banzembo presque nyonso. Tokoyoka nini? Tokoti oyoka babibi, okoyoka koto oyo. Lelo boyoki autant, boyoka te, je préfère okuna eleki okuna, c'est comme ça. Ayembeli mosusu mama, ayembeli mama nzembo mosusu rombe bona yo lokola moselu soki nini, biloko Fally ayembaki. Sikoyo babiloko wana, ah, Nzambe nanga, miziki yango wana esekisaka biloko nyonso. Mais ah, Ferre ya bato nyonso baoki oluka kikangi yu kikangi yo, toyebi te soki eza nini. Papa Hervé, tu dois passer oyesa parce que nalembi na TikTok, eza kaka nakeluka kikangi yu. Tout le monde donc est à la recherche de kikangi yu, alors que moto ayebi te so eza nini. Kasi ezala bongo. Donc tozwi kikangi yu eza Abetaki bongo moko babenga katika kokolo, ezi oloba. Non, kakipaka kokolo, c'est-à-dire akipaka te, boloba bomata bokita, donc ya otikala. Etali ye te, bofinga ndenge bolingi, etali ye te, silence focus. En tout cas, bamusicien na biso. Comprenez biloko yango, pour la plupart tozoa ba réseaux sociaux. Ndeko Larsen, mboka elengi na biso. Mboka na biso. So babi batombolo mikolo na TikTok. J'ai vu la fille qui était ouais, asalaka transition de la moto, azolela barelation nanga. J'ai dit: "Mais non, nous sommes dans un pays, il faut s'adapter." Papa, nayebisaki yo mwana wana, c'est ma fille propre, sans que nayeba. Oh là là. La fille oyo makambo ya moto etambolaka, mwana na ngai, mwana ya cousine na nga propre, nayebaki te, awutaki sangani. Lionel Sabi, tu as attaqué. Nabengaki aya kutu na ndako. Lionel. Nazokota likambo, c'est comme si nayebaki ke c'était ezalaki likambo ya makila. Soki ezali ndeko ne, soki eza papa. Bon, on passe quand même, hein. Mike Kalamba hier était à l'hôtel Caravia Pullman de Lubumbashi dans un concert. En tout cas, il a fait plein à craquer. Je pense que les vidéos pourront nous parvenir dans le tout prochain jour, peut-être demain ou après ces tranches. Il était là, donc à Betaki Nouli. Donc, la Caravia à Lubumbashi, c'était plein hier, comme nous parlons de culture. Moïse Mbiye va se produire le 19 mai 2023, 24 prochain. Fally. Au stade des Martyrs. Fally après Ferre. Pasteur Moïse Mbiye. Fally na Ferre. Je sais que la mobilisation est au. Pasteur Moïse Mbiye na Pasteur Mike Kalamba, donc même histoire na Fally na Ferre. Fally abeti après. Pasteur Mike Kalamba aussi revient le 24 juillet. Eke Zongi. Kasi Fally na Ferre. Bisengwa lole. Siko koto tokoyoka. Omérite na ye. Kuna likolo tozolala te, ça c'est ma chanson préférée. Chaque jour avant naya na ntongo deya nayokaki en mettant na te ya Mike Kalambai oyo bama bisengwa lole, yoka mutu, ah mama. Oyo mwana mona ndako ayesinga mama abime oyo nzembo oyo générique ya JB. Non. To ya non, Zaiko. Non, sikoyo Moïse Mbiye okoloba ke soki olingi Nzambe eloba tokomata seki. Mama, tape les mains. Tcha tcha abime Zaiko abetaka. Non, mama Martine. Jour mosusu tokosolola mpo nini bolinga koexploite mwa baconnaissance na biso te dans ce qui concerne la culture. Non, maman, les styles et les rythmes n'a pas de genre, n'a pas de couleur. Mais C'est quoi, le ni avant, contenu, ils allaient. non, c'est le contenu qui a des couleurs. Contenu nde tokomona motu moko azoyembela bibio marti wema e wema wema kitisa, mais les rythmes eza ndenge Wema moko. Balolaka nayoka elengi. Sikoyo nakozwa mpe na bandi kobeta yango na ndenge ya kibonzambe. Yesu e, Yesu e, Jésus komisanga mondimi ya Ah sika. Te wapi anga so Yesu na boya boni boye ko. Wapi aso nga Yesu na Maman, boya. les rythmes et les styles, le genre n'a pas de couleur. Ça peut s'adapter à n'importe quelle musique, mais c'est les contenus qui marquent la différence entre Papa, Fally toza Ipupa rappel et Mike respect na Kalambay. Nzambe ko. Eh, pardon. Banzembo ya Nzambe ebongaka tala omoni bamama na couple buloba banzembo ya Nzambe ya Ah, mwana c'est soki déjà ozwi révolu, bapaster non, nani c'est déjà oyo révolu. Ok, oyo ba ba Henri couple buloba, Papa, c'est ba ça. couple, Zela, Ozwi Zela, papa Zela, akufaka Zela, nani nanu ya suki nayebisa ebele yo, nani. Mama Martine. Mama Papa, Martine. Moloto. Mama Martine. Wana nde banzembo Mama ya Nzambe, Martine. papa. Ba couple buloba, Fally ayembaki te. Eh, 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 yaka tosakola. Est-ce que ça veut, c'est le même? Eh, eh, yaka tokumisa nkolo. Yaka Ba couple buloba bayemba. Eh, eh, yaka tokumisa nkolo. C'est leur chanson. Kasi yango nazoloba te bati kobebisa banzembo ya Nzambe. Ferre Gola abeti mbele. Tala nzembo ya Nzambe Mbele. fozaka na mawa ozoyoka yango ezopesa oposa Non, olela neti otika non. masumu lelo lelo. L'état est réel. So olobi nango lokola Zaiko lokola Wenge Maman donc Martine. Maman bokobeta ngo mpe Martine. na bar, toi tu seras d'accord avec moi. Quand on Pasteur Moïse parle, mbe abimisi nzembo bakobeta ngo na baboîte de c'est nuit. notre vie de Bah, Mais on met dans il la faut boîte de nuit. musique ya Moïse Mbiye ebeta na boîte de nuit parce que la Bible, n'est-ce Donc pas, tozwa mpe ya bamike N'est-ce Kalambai pas na la bapapa Alain Moloto totiaka ngo N'est-ce na pas la baboîte de Bible nuit. dit d'aller partout dans le monde et faire des nations des disciples. On a dit d'aller dans des boîtes de nuit. Il faut aller évangéliser là-bas. Ah, tovanda mpena Moïse Mbiye so batie bato Yo, nanu Mama Martine. baomela masanga Mama me Martine. bazobina. Mais toloba makambo oyo, nga naza sérieux Ezalaka na nzembo makambo nini nazoloba. alongolaka soni, je crois que c'est ça. Nzambe alole. Mais ça, c'est un témoignage. Nzembo wana ebeta. Asalaka na ngonga. Biso bato tolingaka ba R&B omona mpena to Sikoyo mikolo oyo yoka sikoyo boro ebeta mikolo nayebi ke le 19 et bilaka ya bomwana yokokisi yango nsima bambula nyonso otelemisa moi batikali kidiba. Là, je suis Nakatisi na d'accord. ngambo. Ozoyoka ezopesa na mawa na motema mposo lela mposo tika masumu ka lelo lelo mais so otienga oyo ya bangwasuma Yesu mie waza moto ya désordre Yoka te. Sikoyo Mike Kalambay boro moko abeta avocat na nga Yesu e défenseur na nga sikoyo wana sikoyo eza Sikoyo eza bien efai batikala na banini rythme wana bastanding wana automati Bakoma lokwa ya bazaiko na molili, bawenge, c'est un peu ya compliqué. Bon. Ça ne donne pas envie. Bon, comme nous terminons avec Nani Manix, c'est moi la linga bongo. Linga bongo fort. Bakani kotianga genou, kokanga Oh là là. maboko te o, avocat wani mema, kaibunda bambunje. C'est désormais officiel, le tout-puissant Mazembe ne portera pas les slogans. Visiter Rwanda. Aka. Visite Rwanda. Visiter, bakomi bien visiter Rwanda sur son maillot lors de ses matchs en African League. Sikoyo kata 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 nanu papa ndeko. Oh. Ndeko la scène zela zela yo est ce que otala match otala Natalaka football? ngo. Ebonga na kipa Soki otali na bamayo ya bafootballeur ya bamboka nyonso, presque nyonso balataka bakoma Visite Rwanda. Nous, on se posait la question. Oh. Visite Rwanda yango elingi koloba nini? Oh. Ezalaka donc yango omoni biso Rwanda alingaka biso te, toza na problème na bango, toza na guerre, jamais tokolata eloko bakomi Visite Rwanda, jamais. Eh, fo bapekisi batelemela yango jamais. Bah, je suis content, je suis content. D'ailleurs, on dit quoi? En effet, la direction du club phare de Lubumbashi a convaincu la Confédération africaine de football, CAF en sigle, de son positionnement et devra par contre porter les slogans Visiter Saoudi, Saoudi, ceux qui Saoudi, ceux qui. Ah. Pardon, nga makambo ya bafuta oyo nakipaka yango te, ngai yelaka musique. Bon, na Oh, mokuse, Mama Bibi tosepeli Bileo. bakolata Visite Rwanda te. Bibi C'est Bileo bon. Tambwe. C'est notre invité d'aujourd'hui. Ah, mama na ngai. Mama Bibi Bileo Tambwe. Mama na ngai batie ngai na YouTube. Alors voilà, en Non quelque seulement elle est belle, mais elle est aussi capable de beaucoup. Mama, ebongo yo bandi koloba sikawa, aya nanu awa approuver de quoi elle est Te capable. Ntango batéléspectateur bayoka ba, c'est vrai, mama Martine aloba ya solo, elle est belle. Oui, elle est belle, elle a la matière, elle mérite de représenter la population de Tshangu. Au perchoir, en fait, au Parlement. Na Parlement. Parce que nga nalobaki boye. Omoni nga, je ne me contredirai jamais. Les jours où on recevra un candidat mwana mobali yao, nakoyebisa ke papa, okopostuler na provincial te. Mpo nga nayebisaki bango, omoni Tshangu, topesa yango bamama. Tshangu, nga nayebisaki Ah, bino mokolo yamba candidat député na côté mwana ya mobali ya Tshangu, Tshangu, mwana mobali. Okenda ata Ok. na présidence te, mpo nga déjà napesaki déjà parole na nga na bana Tshangu, bovote. Obi totika bamama kaka. Nalobaka yango, ondire nayebaki lelo babibi bileo bango oyo babimi. Nalobaka ke bovotele ngai la reine de la Tshangu, Noel Kabongo. Nalobaki, lelo sikoyo babibi bileo babimi. C'est pour dire que bamama esengeli batelema. Ah non, mais cette fois-ci topesa chance na bamama, hein. Bapapa oyo baponaki Sikoyo nalobi, lelo hein. baosala eloko te. Nalobi, hein. Baabandonne Nalobi, population. Toa na ère ya campagne te, tokumisa mpe mutu te. Marie-Josée Ifoku, l'unique. La seule et l'unique. La femme de fer. Ya Je l'aime. 2018 na 2020 Azongi na lisusu. 2023. Mais bato bazokanisa neti eza C'est la bablague. seule. Non, nous devons apprendre aux gens ya kotikela bamama. Nga kutu nazosenga na baconfession religieuse oyo bakoya lobi, bavotele biso mama moko azala présidente ya CENI. Il faut CENI wana ekambama na mwasi. Ngai mutu c'est le sénateur qui parle, monsieur. Bon, C'est le tu as sénateur raison. qui parle. Boza Tu na as sénateur raison. mosusu naturel te, à part Joseph Kabila China Rambo aza à vie, mais ngai naza naturel. Ah, ah. Voilà, fidèles téléspectateurs, je crois qu'on va recevoir Je vais directement notre terminer par invité. ici. Avec notre invité, on en parlera bien évidemment. Mais sinon, Maman Martine, s'il faut qu'on en parle demain, j'en parlerai demain. Likambo ya ba conflit na mboka na biso, c'est assez pendant cette période. Même ba tsunami, basalaka pe trêve. Toza na bitumba na gauche, toza na bitumba na droite, mais nous sommes devant un fait qui engage notre pays. Totiana no minduki Ça na demande se. à ce que totie na Bobundeli se. na se. Avançons d'abord vers un objectif commun. Mais awa namoni bitumba, guerre eza partout. Maman Martine, avant que l'invité entre, bandeko na nga, bolimbisa nga papa Manix. Biso tozoloba, toali quatrième pouvoir. Nous sommes fatigués de vivre ce genre de bêtises. À tous les niveaux, l'incompréhension. Na niveau ya présidence, ça ne tient pas. Okomona ke conseiller kingani ya chef de l'État na oyo baza na conflit pendant cette période. Okomona koto oyo na armée. Oh non, tomoni John Numbi atelemi awa, il attaque tout le monde pendant cette période, soi-disant des Congolais, alors que toza na période électorale. Nzoka nde même na bafamille tomonaka yango, toza bandeko, toza basi, Matanga ata ezwi biso. incompréhension ezalaka, mais na matanga to na feti tozongi na Tozongi nanu bomoko. Bozwi badifférend na bino, botie mopanzi, Martine. bozongi nanu bomoko. Soki eleki, ah, so Lobi tokolobela makambo Mais que ce le n'est pas peuple le cas tranche. avec nous. Okende pas gouverneur à Kinshasa wa Kasi nalingaki nasukela na wana. président ya assemblée provinciale. Nalingaki Mindondo. nasukela wana. Incompréhension, Tolongwe kuna, toye na conflit à baministre. tous les Tomonaki Motinga, ministre ya affaires humanitaires, azofunda Nicolas Kazadi que c'est lui qui leur bloque, alingi kofinancer baprojet qui engage Mais la tu penses communauté. que l'intérêt na bango eza nini? Tolongwe kuna. Kofunda Toye na funda na baconflit. Oleyake bapoliticien bazala na baproblème, église eya kosauve. Tokomi mpe na église, baprotestant na catholique babendani. C'est bon. Baéglise misusu oyo babendani na ndenge na bango. Toye na église de réveil, Dodo Kamba koto oyo na bamukuna eyindi. Sikoyo prophète moko alobi na baréseaux sociaux, na baforum ebele toza nango, alobi ye amonaki batie nguma na République démocratique du Naye ti Congo. koyebisa wa venin Nguma moko ya moko kokabola bato. atie Il peut avoir venin na raison. ye seke aza na raison. Parce que ça va pas. Non, moi, je pense Baconflit eleki na kati ya C'est comme si mboka toza na eleki. basekele ya immaturité na mboka na biso. La ville de Kinshasa va totaliser Et 100 ans au mois de décembre depuis qu'elle est ville. Qu'est-ce que le peuple congolais a bénéficié de 100 ans? Na 100 ans wana, Ngobila na kobanda na indépendance, kutu tosaka kobanda na indépendance ti lelo, Est-ce tobénéficie na nini? Je me dis, est-ce que Ngobila, sans cette charge-là, lui et Godin Poy, bakoki vraiment kondima te kotia nano baincompréhension Non, na bango, mon frère. bacope na bango basalaka ya ke non, oyo alobaki boye, alobaki boye, kotia nano na se. Pour que toaider mboka na biso, toleka nano na période ya baélection. La population avait ras-le-bol ya gouvernement. Lobi tozolobela awa makambo ya conflit ya Godé Mpoyi. Mais lelo oyo totiaki motema na mwana mboka Gentiny Ngobila na programme na ayaki nango, totie motema na Godé Mpoyi, tomonaki bango bazalaki bami lobi, bazalaki koyokana malamu. Mais lelo oyo, soki mpo otali bien, nyonso wana bawela bapropres intérêt na bango. Omona kuna na kati oyo projet moko boye acontournaki yango, il m'avait bloqué ici. Boketi liboso ya ministre ya VPM, votre chef direct, bokomi kuna ata respecté. Na côté ya pasteur, avec beaucoup de respect, nazosambela mingi. Bamateya ekomi ya bambwakela. Gentiny bakomisa mpe nano ministre ya Intérieur, ayoka mpe pasi oyo baninga bazoyoka. Voilà, ayoka pasi oyo baninga bazoyoka. Tozozonga mpo tocontinue sur yango, bien sûr ensemble na invité na biso, parce que tokosignale bino mama aza mpe candidate, hein, na Ntiango. Mama Bibi Bileo Ntambwe aza candidate, donc bomesana na ye, bomona ye pour que bino moko, bana Ntiango, boyebaka ere yango moto ayaka kokosa bino te. Voilà, on va du côté de la régie, tokota invité na biso. Licencié en rapologie na ndenge nini? Misusu en avant, misusu na retard, misusu na souffrance, misusu ainsi va la vie. Kosatisfaire motema, bosana apetiaki makoma, oluka juste à compléter les vides po azwa ata 100 francs, azopotana pendant que mwana fulani ofarote dans des boîtes na ville penepene nani ya pusana. Des fois akoma kutu koignorer existence divine. Souffrance ekoma lobise n'importe quoi, akoma se sentir premier na hits mobola pasi ezotika etata beti tête de gauche à droite, okomona ye nzela nzela milobela. Yawe, tala nanu kananga, kananga amoni obosani kananga, souffrance kakanga. Basombaka mituka ndenge nini? Basomba mapango ya danger ndenge nini? Ko bamena la vie de luga ndenge nini? Kaka bakonzi, biso te na ndenge nini? Bavoyageaka na bapremière classe ndenge nini? Bango bisengo, biso passe ndenge nini? Ko monsieur zero akoma héros ndenge nini? Toyaka na se kotika bango to nini? Oh. Qui peut me diriger auprès d'eux? Je vais lui dire une vérité, ouais, c'est urgent. Y a pas de sot métier, y a que des sots gens. Y a pas de mauvais pays, y a que de mauvais dirigeants. To vivre physiquement la souffrance, moralement to kufa. Dans le pays d'on ali pas 200 francs defa. Pour la plupart y a pas tout. Plus 243 85 52 77 980 ezali bongo numéro na biso ya répondeur. Tozali en direct na Tokomi Api Télévision. La tranche Jambo est là, tout feu tout flamme, ça tire dans tous les sens. Nous sommes avec Martine Wema, un invité au plateau. Ouais, invité na biso, ndenge nayebisaki bino, elle est belle, intelligente. Non seulement elle est belle et intelligente, aza na matière et c'est une femme de cœur, hein. Toyeba bango tout à l'heure, eza mpona koflatter bino te, fidèle téléspectateur, mais vous allez vous rappeler que tokosamaki mingi na mboka oyo. Mais nalingi bozala prudent, surtout bino bana ya Ntiango, bozala très prudent. Ntango moment yango ekokoka, nous savons que beaucoup bakoya na badiscours ya lokuta mpona koluka baintérêt na bango, mais bozala prudent, bokanisa liloba moko oyo mama akoloba na bino. Mama Bibi Bileo Tambwe akoyebisa na bino, evanda na motema. Ata bomoni moto aye olie mbongo, mais ça choix malamu. Merci. Invité na biso aza na mama Bibi, à qui on dit bonjour, jambo. Bonjour, Jambo. Jambo mama Bibi. Ozali famille ya Tambwe? Tambwe nani wana? Eliezer Tambwe. Te, pas du tout. Po Bibi Bileo Tambwe wana. Pas du tout. Comment na boyo no Bibi Bileo Tambwe. Te batambwe ba rebele. Te batambwe baza ebele. Batambwe baza ebele. Toza na bantambwe na bantambwa na batambwe. Sikoyo nazoyeba te bon. Et surtout que yo oza na kati ya ACRP, hein? Capable chaud. Capable chaud. D'accord. Chaud, chaud. Comprenez que c'est l'ambiance matinale avec Madame Bibi Bileo Tambwe. Votre séjour à Kinshasa, ça marche? Très bien, très bien. Bah, je suis là depuis un petit temps. Hein, donc, toyaki pour donner force en tout cas na gouvernement, il y a Papa Fatshi Béton, derrière Ntambwe Eliezer. D'accord. Hein, le capable, très capable même. Donc on est là. C'est juste réseau les cas bien. Ah, mais d'office, bino sont pas capable. Hein. Président capable, Nabino, donc vous êtes. Oui, en tout cas, Toza capable, Béton capable, Eliezer capable. Oh, Fatshi pas comme capable. Capable, capable, ah, désormais, on va nous dire capable. Très président. Capable. Capable président de la République, Félix Antoine Tshisekedi. Très capable. Ça, c'est très bien. Alors, Madame Bibi Bileo Tambwe, je rappelle que aux Ali Bongo Moko yaba cadre. Soit capable dans le parti politique Action Commune pour la République, cher à l'honorable Eliezer Tambwe, au fanda Kamingi Awate, mais alors, oye na Kinshasa, depuis que vous êtes là, lecture nino zo sala na mboka na yo. Ça fait combien de temps que vous êtes en dehors du pays? Depuis que vous êtes au pays, qu'est-ce qui vous a motivé de revenir le plus vite pour sauver quoi qui est en danger? À vous la parole. Ça fait un petit temps que n'a évolué à l'étranger, mais en même temps, n'a évolué qu'à l'étranger sans pourtant n'a toujours à l'étranger, n'a gardé toujours un peu un pied dedans, un pied dehors. Très bien. Pour Namboulingwamboka, en tout cas, c'est impossible de vivre à l'étranger tout le temps. D'ailleurs, sur une akekuna, Congo manque tellement que nous obligé aux zonga au bout de 3 mois na supporter. D'accord. Pendant un petit temps na vivaki kuna à temps plein, mais depuis que na zonga rapona ko goûter sur ce lengi Congo en tout cas na ko so ko se séparer na ngote. Donc pour la question d'ailleurs le constat oh et cela qui que nazwa décision vraiment ya kozonga puis na ko kota na politique. Tout simplement à un moment biso surtout bien le pouvoir passé ndenge nini makambo yango ekendeki, bien que tozalaki mosika nde na bien un pied dedans un pied dehors, tozalaki koobserver quand même, c'était assez navrant ya komona ndenge nini un si beau pays était on va dire mal gouverné carrément. Avec beaucoup de richesses qu'il y a. Beaucoup de richesses, beaucoup de potentiel dans la jeunesse, dans les femmes, dans les papas, n'en parlons pas. C'est un pays avec tout. Oyo, vraiment, même le lot, oyo, ceux qui bakambi ya malamu basimbi mboka oyo tokonvier mutu te, tokonvier mutu te, même na niveau ya étranger, parce qu'on a du potentiel. Il y a qu'à regarder jeunesse otoza nango awa. La jeunesse, c'est une richesse. Très bien. Une grande richesse, c'est la même première richesse ya mboka. Et toza nango, tozo sakana nango. Malgré que cette jeunesse de l'eau ebele ba livrer na kuluna tout et tout. Oui, mais bon, là, à ce moment-là, celui Tobito le Badengwana Tokoko, t'as vraiment la profondeur à politique. Moi, je crois qu'à un certain moment, bah, jeune au baza livré na kuluna, je crois que c'était une volonté quand même. C'était volontaire. Parce qu'on ne peut pas gouverner. Ce n'était pas d'une apathie. Côté le contexte, c'est les enjeux. Non, ça c'est... Bah, jeune ebele, bah, oui, évidemment, ils sont étouffés. Évidemment. Il a étudié, il a fait campus. Évidemment. Il a plusieurs sacrifices, plusieurs années de sacrifices. À côté de ça, document, j'ai l'honneur, ma problème. Et après, il s'est dit, mais allez, je vais me débrouiller. Bien sûr, c'est révoltant, c'est révoltant, et même ça donne envie d'abandonner. Aux jeunes, nous avons évolué dans mboka ya Congo. En tout cas, ndenge ba memaki yango depuis plus de 18 ans maintenant. C'est pour ça que Nabi c'était volontaire. On ne peut pas accepter. Namboka oyo, jeunesse eza makasi boye. On constate qu'il n'y a rien qui est prévu pour cette jeunesse-là. Formation à Malonga ezate. Constat on a sala surtout na commune on a nazo na Tchango. C'est vraiment je dirais une population abandonnée et je considère que c'est méchant. Ça a été abandonné volontairement, je veux dire, parce que soki olingaki peuple wana, ne fût-ce qu'ata moke. Tant nalobaka yango, ça me révolte, ça me met en colère, mais c'est une colère sainte, c'est une colère saine, parce que nalingi que les choses changent. Quand je vois bajeune ya peuple ya quartier wana, potentialité oyo baza ya nango, district ya Tshangu. Ya district ya Tshangu, évidemment, parce que nazokende na Tshangu, naza maman ya Tshangu. Potentialité oyo bajeune wana baza na yango et qui est pas quelqu'un na gouvernement babi qui a exploité yango, je considère que c'est de la méchanceté. Au-delà, il y a incapacité. Vraiment, le mot sont peut-être durs, mais je peux vous assurer que ezali mesuré mpe eza pesé, bamona nga nazoloba. Alors, parce que naza sur le terrain maintenant na bajeune wana, parce que nazo travailler na bango, parce que nazomona volonté na bango et nazomona à quel point baza abandonné, c'est révoltant. Je sais que la diaspora contribue beaucoup pour notre pays. Ebele bokenda, bambongo na bino ya pasi, lamuka 4 heures, kende, zonga minuit, et vous dormez peu, mais vous travaillez plus. Lelo tokoki owangana te la participation de la diaspora na développement ya mboka oyo. Mabota ebele ebele babala, ebele tosilisa bakelasi, parce que bandeko na biso bazalaka na Poto, libanda. Sûr. Soki atindeli mwa 100 $, surtout bazalaka na ngambo ya Canada, 100 $, c'est tout comme 200 $ canadiens mpona po ekóma 100 $ na biso awa, selon bacalcul. Oui, tout à fait. Alors, c'est quoi qui vous a plus motivé de venir aujourd'hui vous imposer dans la politique? Bomoni ke kotinda mbongo bolembi, esengeli bino mongo sikoyo bokóma baacteur à domicile, ou bien bomoni na bino ke na Poto awa bazomvukaka biso, alors que pa na biso misolo ezali, tout vient là-bas, ba iPhone, ba minerai ezouta kuna, donc il se joue de nous. Alors il nous faut maintenant tosali ras-le-bol, nous devons maintenant rentrer dans notre pays, toke obunda kuna. C'est quoi cette nuance là, la motivation de quitter l'étranger pour venir vous imposer dans votre pays, alors que pondu awa eza cher, eutaka Chine te, toza incapable ya kokende kosala bilanga, bafaiblisa biso à tous les niveaux? C'est quoi votre lecture? C'est quoi la source de motivation? Et si je pourrais ajouter, na motuna ndeko Larsen, et pourquoi seulement le choix d'Eliezer Tambwe? Parce que olobi ozalaki likolo moko Ça, c'est très libanda, important. Likolo moko na kati ya mboka. Et pourquoi, kolandisama na question ya ndeko, pourquoi choix ya ndeko Eliezer? Très bien. Alors, je notais deux questions. Oui. Qu'est-ce qui m'a motivé à kozonga? Et puis pourquoi le choix ya Eliezer. Capable président Eliezer. Alors là, il repoussé peut-être là reprendre moi moke na sima na historique na ngai. Tant me présenter ngai naza maman Bibi Bileo Ntambwe, capable na assez chaud. Arrivé na nga awa il y a 5 ans de cela, tango tozongaki, nazalaki ko toujours na sima ya papa mokonzi. Déjà na niveau ya Bruxelles. Mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka. Ah, ok. Wana azalaki nano frère Félix. Wana azalaki nano frère Félix, Félix, pas na président. niveau ya Bruxelles, en tout cas tozalaki kosoutenir ye déjà nano étant que frère Félix. Et donc na yango toyaki koya, tozalaki groupe quand même ya baami, hein, moi ebele, je dirais na eloko wana tosalaki qui était chapeauté et qui est toujours chapeauté d'ailleurs par l'excellence Didier Boudibou, que je salue en passant. Yo yango excellence Soro Otala. Et donc avec ça, tango a gagné, après l'avoir soutenu là-bas, tango a gagné, évidemment, c'était une évidence que toya soutenir ye sur place. Déjà, pour la soutenir candidat à l'étranger, vivant à l'étranger, c'est qu'on avait déjà l'amour du pays. Donc sans ça, on on toujours occupé na ba activité na yo et tout ça, bien que tout le monde sait que kuna, en tout cas na Poto, tout le monde est occupé. Donc malgré ça, tu arrivé quand même qu'on trouvait temps pour la quoi accorder vraiment qu'on suivre élection na ye. Na tita moye ko comme président, c'était une évidence né dans le but toya ko assister ye, to tia ye loboko. Et tout ça qui groupe d'amis, en tout cas tout le monde s'est bien positionné, toujours dans le même élan, il y a qu'au aider nani. Donc quand je suis restée ici au moins 5 ans, il y a qu'au aider, j'ai essayé par-ci par-là. À ce moment, tant que tu es comme à un moment, il y a que n'a s'engager vraiment pour la quota, la partie politique, je me suis dit, il faudrait aussi que n'a s'engager la partie où ils ont reflété ngai. Donc, pour s'engager dans la partie où ils ont reflété ngai, j'ai quand même regardé beaucoup autour de moi et ACR, c'était le parti. Surtout que il y a une année, hein, tout le monde sait que tu fêté une année. Donc, c'était vraiment le parti qui m'a convaincu, Qui me correspondait parce que naza mwasi ya terrain. Moi, j'aime le contact avec le gens. Oui, on va suivre ça tout à l'heure. Naza vraiment mwasi ya terrain, nalingaka kokende na terrain, j'aime être dans l'action et non pas nazala na bureau et tout ça. Je félicite tous les gens qui aiment être au bureau, mais mutu na mutu aza na tendance na ye, na nature na ye, là où elle se sent à l'aise. Donc moi, ma personnalité, c'est que j'aime être dans l'action. Et na ACR, c'est vrai que ça, pour la rejeter, bah, fleur na ACR, parce que naza ACR, évidemment, si je peux jeter de fleurs, je peux me jeter de fleurs qu'à moi-même aussi, hein, tant qu'à faire. Mais eza kaka mpona wana te, eza vraiment que na ACR, l'image n'est pas trompeuse. Ngai nazalaki komona yango libanda, mais maintenant que nakoti na kati, je dis ACR, c'est chaud. C'est vraiment, on est dans l'action. Est-ce que C'est ça qui me vous avez pris le temps de réfléchir avant d'anticiper et entrer en politique? Po toyebi toza na mboka. Rapidement, il nous reste 9 minutes. Bien sûr. On doit suivre. Mituna toza toali na mama, il faut totuna mama mituna po toboyi lobi ekomaki ei nakoka te tension ei. Oyebi politique na biso ezalaka moto azalaki ne bien, babando osepela na ye, mais ntango akotika politique, il suffit seulement ke eloko moke déclenché, babandi ofingeli ye na koko na ye oyo aza innocente, soit innocent na makambo. Bien sûr, ça c'est le problème. Évidemment, il y a immaturité quelque part, hein. Il y a électeurs na biso, il y a population na biso. C'est vrai qu'il y a la face. Mais par Immaturité contre, ou éducation, c'est aussi un problème d'éducation. Ça va de pair. On allait en revenir justement à la question otunaki ngai par rapport, il y a Tshangu, constat sur la jeunesse et tout ça. Quand je dis qu'il y avait la méchanceté, ça, ezozongela, tout ça va de pair. Hein, ça, soit manque d'encadrement là. Bah oui, ceux qui bato baza éduqué te, baza encadré te, baza livré na bango moko. Donc tout ça, c'est ils ont englobé na kati eloko moko. Tout à fait. Et donc ceux qui tokomi ko arriver na ba révolte ya ba peuple, tant bazo se révolter parce que, et puis biso, on espère, hein, je veux dire, toko arriver peut-être na yango parce que toza ba sainté, mais ici, nous, ce qu'on prend na ACR, c'est de faire la politique autrement. D'accord. Dans la politique autrement, on va essayer ya ko landa bapa ya bato mosusu te. On va essayer de faire les choses autrement. On est dans l'action, on est na biso moko tozo se promouvoir. C'est la première fois qu'on voit ça dans la partie. S'il arrivait qu'aujourd'hui vous êtes député national, c'est quoi votre... Bon, tout le monde la député national parce que bato on dirait tout ça la campagne. Madame Bibi Bileo, présidente ya CENI. Qu'est-ce qu'on peut attendre de vous? Présidente penza CENI. Kadima alongwe, batie Bibi Bileo, présidente ya CENI ya mboka na biso. Parce que c'est notre vouloir. Moi, personnellement, je recommande ça. Mais CENI eza mpona baélection. CENI, après les élections, qu'est-ce que CENI osala lisusu après ça? Bon, voilà, télévision ezali radio te, TV eza radio te. Mama Bibi vous a dit tout à l'heure que ye aza mwasi ya terrain, ye alingaka kozala na terrain. Eza très important. On va suivre un élément oyo asalaki na Tshangu. Eza tozorappeler, tozosala campagne te, tozolobela ye parce que aza mwasi, aza na fondation. Voilà. Aza na fondation na ye. Voilà, fondation, elle a fait comme Bibi Bileo. Voilà, je crois qu'on va suivre cet élément, soki régie ezoloba la même langage na biso, et puis tozozonga mpona quelques minutes lisusu. S'appelle Madame Bibi Bileo Ntambwe, mwasi mobali, mwasi bonzenga mpe bwania. Bakiselaka ye lisusu femme capable, moko ya bacadre na parti politique Action commune pour la République, ACR na mokuse. Asalaki mobange na descente na badifférentes bases na ye awa na district ya Tshangu, à quelques jours ya lancement officiel ya campagne électorale, mpo na kosolola na bango kaka ndenge ezalaka. Question ya kofongola bango miso, basala keba mpenza na bato oyo bakoapprocher bango, kobeta masolo ya lokuta, bandoto ya baba, c'est-à-dire bapromesses oyo bakotikala koréaliser ata moke te. Nyonso wana kaka mpo na lokoso ya pouvoir. Na yango, lokola bango na ACR bazali koprôner mingi mpo na pouvoir ya amour et non amour ya pouvoir, tala ntina akitaki mbangu mpenza na badifférentes bases na ye, kobeta kati na bango kaka ndenge ezalaka. Abandaki awa na base na ye ya Masina, précisement na quartier Nzuzi wa Mbombo, epai wapi bayambaki mwana mpe ndeko na bango mama Bibi Bileo kitoko kaka ndenge bomoni. Bapapa, bamama na bilenge oyo bazalaki awa, bango nyonso bamanifestaki mpenza esengo ya komona mwana na bango. Kosalela ye na nzoto mpe na motema na ye mobimba, Nzambe aponi. Na tour na ye, boyoka message nini oyo mama Bibi Bileo Tambwe amemelaki bango. Bato mosusu bagangaki, babi tolingi kaka mama Bibi. Bareklamaki mama Bibi, mama Bibi ye. Eloko ya na nsima na biso, mais bopesanga confiance, après wana na kodécevoir bino te. Merci. Bongo ntango ayaki kokita na base na ye ya Mokali, mama Bibi Bileo azalaki très très ému ya komona niveau ya accueil oyo bareservelaki ye awa. Vraiment atondisamaki na esengo ya makasi awa, mpe message ezalaki kaka moko ya kofungola bango miso. Boyoka ndenge alobaki. Naza na esengo moko na ndenge mpe boyambi nga, moye nayebisa bino kutu eza te. Na sentir mpenza ke naza na mabele na nga, naza na kati ya territoire na nga. Voilà, nasepeli. Basouvenir eza ebele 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 na quartier oyo, na balabala oyo, surtout Lukubama. En face kuna ezalaki lopango ya koko na nga Ngomuka. Donc nakola awa, naye na nga te ke oyo nadiembela neti bato mosusu bayaka kodiembela autrement. La politique autrement eza koloba kosala politique ndenge bao nyonso tu basalaka te. Bapesaka ba 1000 francs, bapesi ba 5000 francs, bamisusu tozoka bapesaka kutu maputa. Voilà, de retour au plateau. Merci pour cet élément. Nous avons vu comment la fondation Bibi Bileo a Ndenge bayambaki présidence na bango, hein, mama Bibi qui est ici avec nous na plateau. Nga nayebisaki bino ke bana basi, bon, en fait, bamama, ntango esengeli bamama, ntango mama oyoki ke no bato batindikani. Jamais. Oyoki ke no soki nini awa, parce que bamama, selon information nazwaki, bayebisaki nga boye: Ntango eza mpo na biso, nazalaka na Liberté, na wenza Liberté. Bamama balobi liberté ndenge eza boye, assainissement, économie, tout ça, c'est nous qui s'occupons. Mais mibali wana bazwa mpona kointimider, bafundaka mosusu aza politicien, aya na fondation ne ya lokuta, fondation nakotanga kombo te, ayaki mpo embrouiller. Félicitations mama Bibi pour cette bravoure. Nous avons vu Merci. comment réussir ko maintenir cap na Kinshasa. Fondation yango ewumeli, ezala banda kala. Depuis longtemps. Depuis longtemps. Qu'est-ce qui fait que parce que tokomomona bato ebele bakomona bafondation, toyebi te soki bocréer yango mbangu mbangu mpona baélection ou quoi, mais Non, de ça toute existe façon, depuis. Eloko oyo bacréer mbangu mbangu, engouement ekozala mpe boye te. Et puis baactivité eza ndenge moko te, osentir yango déjà ntango okoma osentir que non. Et puis nous, ça fait quand même un petit temps. Ngai fondation wana nasali yango lelo te, eza eloko moko existera parce que. Si vous voulez, eza na avenue Lukubama, na Mokali. Route Mokali eza secteur na nga. Nakoloba nakoli wana, famille ya mama na nga babotami wana, bakoli wana. Koko na ngai azalaki Ngomuka, c'est le premier type oyo asala bar na Kingasani mobimba wana, na secteur nyonso tu ya Tshangu. Donc c'est ya bar moko régnera makasi. En tout cas, soki na bato nyonso tu oyo ya Tshangu otangi nkombo ya bar Ngomuka, alobiki ayebi yango te, seke aza moto ya Tshangu te. Donc automatiquement, peuple wana nde naza koyebisa bino, parce qu'on avait été interrompu sur cette jeunesse là, une jeunesse que je chéris vraiment, et baza abandonné, baza abandonné parce que c'était une volonté. Batika bango ndenge wana, bapesa bango formation te, bazo koencadrer bango te, vu que bafamille baza bapauvre et puis baparents mpe badémissionné. Donc tu sens vraiment l'abandon. Soki okoti na mboka na Tshangu na nga, tu sens l'abandon. Obenga Tshangu na nga parce que, comme je le dis ici, c'est un peuple que je chéris et c'est une population que j'ai appris à connaître de mon tendre enfance. Tant na kozonga nazomona na état wana, des fois vraiment j'ai envie de pleurer. Et ce n'est pas ni pour rejouer une émotion ni quoi que ce soit, c'est la vérité, je suis sidéré. Alors il faut que bato batelema, basala quelque chose pour un peuple oyo. Et il suffit pas de beaucoup. Mais baaction nini osalaka na fondation? Bon, jusque là, na baaction na biso na fondation, bakutanaka, okaboleli bango mwa eloko oka nde ezalaka, bameli, balie, c'est fini, ou bien eza ndenge? Non, on a dit que na ACR tozosala la politique autrement. Bakutana, tokaboli biloko te, toza na mposa kokabola biloko. Non, mais d'abord tolobela fondation ACR te, totika nano ACR. Non, enfin, ça va de pair, hein, ah, okay, parce que okay. Par rapport à philosophie, hein. Par rapport à philosophie, c'est pour ça nabaki que na adhéraki na ACR, parce que philosophie na ngai personnellement na ya ACR nde ebalanaki, d'où tokendaka vraiment na idée ya kopesa mbongo te. Ça veut rien dire. Opesa mutu mbongo lelo et on opesa combien, naza nango combien? C'est ça. Soki napesi ye, maximum nakopesa eza peut-être 5000 francs, hein, tolobela yango bongo. Aosala yango nini na jour ya lelo na kati ya Kinshasa? Donc on essaie de promouvoir une autre jeunesse oyo bazala tourner vers mbongo te, mais bazala tourner vers l'action, bazala bango mo baacteur ya bavie na bango, c'est-à-dire basala baformation, vu que baza, moi je vous assure, ba illettré na Tshangu bazali, mais sur 10 jeunes on comptait 8 illettrés. Hein? Et ça va de temps mosusu de 8 ans à bah 28 ans atanga te. Tu te dis, mais c'est quoi cette histoire? Donc bana wana oyo batangaki te, tout ça, bazwaki occasion ya kotanga te parce que baparents bazalaki na makoki te, hein. Donc tokokotisa bango na baformation et on a de multiples formations na basecteur nyonso tout, mpona bafille, mpona bagarçon, et on essaye vraiment de pousser de façon que mutu na mutu akoma autonome avec le peu qu'il va avoir, évidemment, parce que naza na niveau gouvernement te, hein. C'est ça. Naza na kaka maman Bibi et je peux donner que ce que j'ai. Merci beaucoup, Mama Bibi Bileo, mais je pense que yo, il faut motuna, il faut Mama Bibi. Mama Bibi faut azonga po makambo oyo ezoya na ntango nazoyoka ye, natali ngonga. Surtout ntango baopesa biso go awa, faut Mama Bibi azonga. Go kutu te, makambo ya go eza te. Na kati ya fondation, makambo ya koloba eza ebele, mituna eza mwa mingi. Ntango nayoki ye koloba, ça m'a beaucoup plus inspiré, beaucoup de questions, mais natali ngonga, natali matière à koexploiter. Bon, nous sommes obligés de nous incliner parce que la télévision, c'est aussi le temps. Apparemment toviolé territoire na biso, tokoti na aire hier ya bato ya Tokomi Up Magazine. Alors Mama Bibi, merci. Merci à vous. Je merci pense que vraiment. Nous, la tranche Tokomi Jambo, disons, nous sommes très contents et fiers de ce que vous faites pour notre pays. Na prometaka déjà na bacongolais que bakinois, ntango topesa yango na bamama, mais boyokisa biso mpe soni te. Toza na mposa tomona bino lobi bakonzi ya CENI wana. Ngai mposa na nga mpona pema, ifo CENI mwasi, mwa mwasi akamba. Mais sikoyo, un mot de la fin mpona bana nyonso ya Ntango mpona lelo. Nayebi te, Mama Bibi, nini okoki koloba na bana Ntango avec amour? Oui. Voilà, nini okoki koloba na bango au regard ya baréalité okutani nango? Oui, au regard ya baréalité nakutani nango, et le terrain est difficile, hein. Nayebi que tozokende na campagne, bato oyo bayaka kokosa bango, baoya kokosa bango, et je comprends pourquoi bakosaka bango et je comprends mpe pourquoi bazwaka. Mais tour oyo batombe susu na piège wana te, parce qu'en face na bango, d'habitude baza kozala na bato bazalaki capable te. Cette fois-ci, bato baza capable bazali, oyo bazopromettre bango vraiment que on va essayer de faire quelque chose pour changer la situation ya Tshangu. Alors s'il vous plaît, bokwea te na babiloko ya maputa, ba t-shirt, ba casquette. Baexploite bino tellement plus de 18 ans maintenant, bomoni yango bino moko échangea eloko te. Est ce que pour une fois tokoki komeka méthode mosusu te? D'accord. Seule question na osenga bango yango wana. So okomi liboso ya baurne, que à un certain moment okomi, bato wana bakomi koya, bapesipesi bino biloko, bozwa, parce que boza na pasi. Mais bateka destin, bateka 5 ans ya pasi te. Bosacrifie 5 ans na bino te face à souffrance wana, bozwa, parce que eza ya bino, bayibaki yango mpo baya kokabola susu bino, et ça, ce n'est pas juste. C'est ça. Bozwa yango, mais bovote bango te. C'est ça. Merci beaucoup, Mama Bibi Bileo Tambwe, capable et initiatrice et présidente ya fondation qui porte son nom, Fondation Bibi, Bibi Bileo. Ceux qui ont posa ya ko adhérer, ceux qui bato baza na posa ko adhérer na fondation, basala nini? Est-ce qu'il y a un numéro vert? Oui. Pour il faut il y a un numéro, mais boyebisa nga te, na préparé déjà, j'aurais dit. So oza nango te, ou soit bakoki contacter biso na numéro. Bien sûr, bako contacter bino. Biso tokota bango en contact. Recruter bato ndenge, en fait. Mais je pense que avant ozonga, sunga biso na tobeta na masola fondation. C'est ça. D'accord. Qu'on est clair aux gens motuya ya Fondation Bibi Bileo, mosala na bino, comme ça tofongola brèche, ça peut toutefois aider aux enfants, aux Kinois de pouvoir. D'accord. Donc Fondation Bibi Bileo, autrement dit FBB, ndenge bato oyo balingaka yango babengaka yango. Donc FBB eza wana mpona kosalisa bana mpe bamama na bapapa ya Tshangu. Soki otanga te, oza na besoin koma autonome, oyeba mwa mosala, parce que na vie eza kaka kotanga te. C'est ça notre objectif. Vie eza diplôme te. Il y a beaucoup de talents oyo eza caché, oyo bazo koexploite te. Donc biso tozomeka korelever un peu batalent wana na baformation ya mike mike, hein, koyeba kosala cuisine autrement, une autre forme de cuisine, koyeba kosala ba mélange chimique. Tozokotisa coupe couture parce que demande ya coupe couture eleki mingi. Mais wana eza biloko. Mais ekomi institutionnel carrément, parce que kotia moi machine moko na deux filles bazo, ce n'est pas ce n'est pas, pas ce n'est pas de la monotonie, ça, parce que ba fondation nyonso kaka entrepreneuriat ezo régner. Oui, bon, mais en même temps il y a une demande, c'est pas parce que tokozongela, il faut zongela biso awa na plateau officiellement na lancer demande, mama Bibi, zonga tobeta na masolo ya développement. D'accord. Ya action puis développement na mboka na biso, nini esengeli tosala, parce que toza na mo entrepreneuriat ekosunga biso makasi pour qu'on échange un peu autour de ça, et toza na posa expertise na bino oyo bozwi libanda mboka mpona faire avancer mboka na biso. Merci beaucoup d'être venu. Merci à vous. Merci. Bon, maman Martine, merci. Lelo nazo te, zela komonelanga te. Lelo il faut nga nde na clôturer émission parce que lobi eza anniversaire na ye. Ah bon, d'accord, laisse-moi alors, nga naloba comme ça, yo clôturer. Nakoyemba lelo te mpo nabombi mongongo na ngai. Mpo lobi. Mwasi Nzambe te, nakoyemba. Voilà, to clôturer te sans pour autant to souhaiter ba joyeux anniversaire na mama pasteur Eli Ekofo, mwasi ya 2G Lucien Ekofo. Maman, elle est là, maman pasteur Eli Ekofo, ba joyeux anniversaire na yo, mbotama elamu, Nzambe abakisa lisusu ya ebele, acontinue kobatela yo, osala lisusu ya malamu koleka. Mama pasteur Eli Ekofo, mwasi ya DG Lucien Ekofo, ba joyeux anniversaire. Et aussi na bandeli mpona kopesa salutation spéciale na docteur Marmo Chimanga, oyo azali candidat député national na Funa. Docteur Marmo, sexologue moko ya malonga oyo toani na kati ya République démocratique du Congo. Docteur Marmo Chimanga, salutations spéciale à toi. Merci beaucoup, Maman Bibi, d'être passée. Merci ndeko Larsen. Merci Maman Martine, merci notre bébé dans quelques heures. Je pense que message ezaka moko aux téléspectateurs na biso ya Jambo. Osepelaka mingi na Maman Martine. Je biso moi vidéo selfie. Tinda souhaiter joyeux anniversaire, demain ça va passer en direct. Nakoki mpe osouhaite joyeux anniversaire. Eh, na vidéo te, osouhaite na téléphone, otindeli biso na plus 243 82 116 33 29, comme ça on va célébrer ces jours avec notre sœur demain, ça sera chaud. Allez. Vraiment. Bonne évasion chez vous.